Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. L'heure ekeyi, tokoloba mingi te. Tolandi mateyi na biso ya mokolo ya lelo. Nzembo ya Bayuda, mibeko pe mama ya likambo oyo tokeni te, toke nango pasi ya mwana Nzambe. Bowumbu eza eloko ya mabe. Likambo ya koloba ezali te. Kasi na tango wana Nzambe alobi likambo, ndenge bateyi biso, mur wana ekweyaki. Na yango, lelo oyo toza na makambo mingi ya mpasi. Mais bango balobi makasi na mabondeli. Yango tolandelaka mikolo nionso mabondeli ezala makasi. Mokili eza ya koningana. Tango mokili eningani, oyo bayebi makambo ezala na ntango ya Nkolo Yesu. Ezala na tango ya tata Simon Kimbangu, ezala tango ya ba papa bango misatu oyo balobi na biso eza komonana. Mais bango balobi bobanga na bino te. Surtout Faki esika papa azali esika pe Faki ekozala na chorale ya Yelusalemi. Oyo bamoni mpasi bamoni mpo na nini etumba ya molimo. Lelo soki tolobi bowumbu, totangaka ndenge bateyi biso bana Israël bakotaka na Egypte. Bango bakotaka kokota pe bake kobimisa bango. Mais tango ya tata Simon Kimbangu oyo ekweyaka na mokolo ya lelo le 6 juin 21 eye alobi oyo eza kosalama eza ya mboka na biso tokokota epayi te. Ndenge bana Israël bakendaka bowumbu na Egypte mboka mosusu, mais biso oyo eza mokili na biso toko deplacer na kati na mboka na biso kasi toko deplacer. Ayebaki na ye ke akokangama. Yango nde bayokanaki na Nkolo Yesu ke yo okosala 30 ans ya prison. 34 ans libre kasi 30 ans ya prison ya tata molimo santu ye moto aza na prison na molimo azaki ya kokangama te okoyoka aza na Kinshasa aza na Matadi aza na Bandundu partout Bayoka bakangi tata Simon Kimbangu mais ye mutu aza na prison mais molimo ezalaki ya kokangama te jamais nde yango wana tolandi ye tolandi bango tolemba te likambo ezali yango batiki biso na kati ya mabondeli ntango nyonso mabondeli toza kolandela likambo Avant bakende balobi Yeluselemi yango wana botonga yango. Ah, na tango ya crise misala pe ezali te. Bato baza kolala nzala. Ezali pasi. Toluwe mituka. Tosomba biloko ya kolia kolesa Yeluselemi. Yo moko mpe eloko ya kolia ezanga te. Tango koya awa mpe tozo senga su nsinsani eeh nani wana oza kosalela ezali tata Nzambe. Papa Mfuma Longo amoni que pasi ezali koya akebisi biso litanga moko ya mayi ewuti likolo ekweyi na ocean eningisi mayi. Bokomona makambo wana. Nkolo Yesu mpe alobaki likambo ke kuna tokokende mokili ekoningana, bokoyoka oyo ekolobama. Bayekoli batuni, ekozala ntango nini? Na ekeke ya mine. Mingi baza kozela, eske tokomi nanu tokomi te? Ekeke ya mine ya Tata Molimo Santu. Ah, mingi bazelaka aya, me biso bakimbangiste tolobi azali deja. Papa Mfumalongo alobi toza na retard ya 10 ans ya botongi ya Yelusalemi. Toyambaka nganga nzambe moko ayaki awa ya monene, alobi ah, bino bakimbangiste na likambo ya Tata Molimo Santu boza na retard te, deja boza nango na maboko. Me biso kuna tozali toza na retard ya 10 ans ya Tata Molimo Santu. Esika wana okokanisa asi akita, bien nanu akita te, mpo bango balobi baza na retard ya kozela, me biso deja aza na biso, mpo tomoni oyo tozali komona makambo na bango, yango tokomi kosalela. Kolala nanu pongi te, lamuka na mosala oyo yo ondimeli. Toyebi ke tokolonga, Nzambe akokosaka te. Papa Bobe, talela biso na nama na lik makambo nini ezali wana 21 6 bongo eza kaka ndenge moko na mpe Matthieu akomaki ye na 24 2. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, tokotanga na sango malamu ekoma Luka, chapitre ya 21, nzela ya motoba, ekomami boyo: Mokolo ezali, nyonso oyo bozali komona, bakopanza yango. Ata libanga moko te ekotikala na esika na yango. Tokei na sango malamu ekoma Luka, chapitre ya 24, nzela liboso wana kino mibale. Ntango Yezu abimi na ndako ya Nzambe, bayekoli baye penepene na ye balobi: tala nanu ndenge batonga ndako ya Nzambe. Bongo Yezu azongiseli bango: bomoni yango nyonso? Nalobi na bino ya solo, libanga moko ekotikala na esika ezali te, nyonso wana bakopanza yango. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, amen. Merci Papa Bobe. Papa Mfumalongo, Papa Diangenda Kuntima alobi esika totonga ndako ya Nzambe ya Yelusalemi, me libanga batiaka yango le 6 avril 61. Biso tozalaka bana mike, moto ayaka ntango wana gouverneur Tata Mwanda Vital, me eye kobandama na 76. Amoni ke likambo ifo esalama nokinoki, mpo soki esalami te, lere likambo wana ya monene ekoya, bato na ngai bakozala na pasi, loposo mwindo akozala na pasi. Ale tobanda kotonga fondation ya temple oyo tozali. Ale ba musicien pa bakei papa papa alobi kaka ne wana, napesi bino libondeli ya le 6 avril, bon néglige te, po bokoki kosala mosala te soki mabondeli ezali te. Apesi libondeli, na libondeli wana yango Papa Bobe atangeli biso kavasala tadiko ananthandwa tadiyani yalimbukunkulwa. Elakisi ke libanga likolo na libanga il faut elongwa kaka. Mpo na nini makambo eza koya, bowumbu ekosila libela libela libela. Me makambo oyo natindi bino botyango na mabondeli. Mabondeli ya tongo, soirée na pokwa. Programme ya mabondeli ya le 6 avril, 10h, midi, 15h, te na butu. To néglige te. Toza kolandela nde likambo. Lobaki Nkolo Yesu, elobi Tata Simon Kimbangu na 21, elobi ba papa. Sikoyo mutu mwindu amoni esika na ye. Ezala mundele, ezala mutu mwindu, amoni esika na ye. Yango tolobi biso nyonso Yelusalemi nde akosangisa biso. Tiola na yo, loba na yo, sala na yo, me mokolo eza kozela yo. Oboyi Yelusalemi, boyi mpe makambo nyonso ya Tata Nzambe, mpo bowumbu ekozala lisusu te. Ntina ye alobaki, oyo bakoya kosala, bakosalela yango na mboka na biso, bakomema biso epai te. Déplacement kaka tokosala. Soki balongoli ye awa, amemi ye na Katanga, eza kaka RDC. Mboka na ye. Ye mpe alobi mosala na ngai nakende kobandela yango kuna. Mpo kuna soki bamoni ngai te, esuki kaka awa na Bakongo, etango likambo yango ekoya kobima, ah biso tomonaki ye te, tondimi te. Me ateyi mingi kuna mboka mboka. Ateyi mpe biso awa. Elakisi ke likambo eza na maboko na yo. Bengami mwana Tata Simon Kimbangu, tosala makasi tosilisa likambo oyo. Faki nayebi te malgre bosangani wana ebele, zinzila za mazulu zizibuka. Lutala mwana Nzambi bwika kuizila kize kwiti kilendako. Yerusalemu mpe kiti baswamini kitango bamonako. Ata na faki soki bokoka yango lodita kaka. Namoni Yelusalemi atelemi. Soki Yelusalemi asilisi bongo faki walumba diaka voso wakilenda. Ha, esengo ezali koya. Ai oyo baza kozala etali bango, biso deja avance. Likambo ya Nzambe eza kokende. Ye nde aza kobundela biso ntango nyonso. Makambo etikali eza ebele. Me ba etape oyo tosali deja tokomi mosika. Kotikala nsima te, yo mwana Tata Simon Kimbangu. 2009 afaki namonaki awa poussière pour kokende kobongisa programme Jubilé Faki 2009. Zinzila za mazulu. Zulu ziziluka, lutala mwana Nzambi ukwiza kwakwanza, muna matuti kutuke kwizila, zimbasi za Nzambi zizungigidi. Zinzila za mazulu ziziluka, lutala Merci Yelusalemi, merci Faki. Na nzembo yango mituna ezali. Soki atuni kuna bazongisi ingeta ingeta ebe soki batuni yo oyebi te ah, monoko ekangami me oyo amonaki alandi asaleli ingeta yaka kosepela na nkembo ndako yango oyo tongami na Yelusalemi. Papa Mfuma Longo, papa Diangenda Kuntima alingi afongola yango. Tata na ye alobi eh, na Australie nano okomi te, bana na yo baza kuna. Kino akei lere azongi alapesi date, asalaki 5 ans. Tala makambo ya Nzambe ndenge eza kotambola. Oyo oza komona lokola liseki eloko moko te, me na Nzambe ayebi eloko nini aza kokonte. Likambo na ye atia yango wapi, yango ye moko aza kolandela yango. Yelusalemi yango toza kotonga. Yebaka ete ata okufeli wapi, molimo kakawa, esika mosusu te. Ozala moto ya malamu, ozala moto ya mabe, biso nyonso awa awa esika nde okondimela ingeta ingeta. Biso bakimbangisi tolobaka ingeta, donc nzembo mpe alobi ingeta. Yango wana bateyi ba pasteur baza kolemba te na koteya, baselo baza kolemba te na koteya, balongi mpe baza kolemba te na koteya, bakengi mpe baza kosunga ba rapport na bango bazali kopesa mpo mondimi atambola malamu, tosala mosala malamu, bikisa molimo na yo. Mutu na mutu akoyeba esika ye auta ntango ekoki. Toza na kati ya bitumba, makambo mingi nano esalami te, kasi na mabondeli tokolonga. Na kati ya bolingo, mibeko mpe misala, Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.